sauver le Congo. Et toi? Je suis prêt pour sauver le Congo. Et toi? Je suis prêt pour sauver le Congo. Et toi? Pour l'amour du Congo, pas de recul. Alors, mokili contre Nagabisote. Amen. Robo konja nzambe ikoya ngongani. Wala bazolo kabaye badate koya. Po bayi basala mabe soki bayebi ke koya lobi lelo atubela ndenge bokena na basango. Tika Nzambe, esprit grand redoutable et tout cette puissant, aye bana ko pambola bino bande konyonso, bozali kozwa temps pe occasion ya kolanda messager ya temps de vengeance, oyo ezali tout puissant, Papa Charles Lo, fils ya esprit tout cette puissant. Ndenge chaque fois toyebisaka bino bande ko bozali kolanda biso ke ya kolia ezanga na yango eloko te parce que mokili musala nango konyokola bato kasi ya koloba ezanga te pona nzela ya maloba nde esika bomo ya bato ebikaka. Donc mokili oyo esalema na maloba kobika na biso pe efandi na kati ya maloba. Bandeko ebele bataki confiance na manduki na bato manduki croyant que tokobika manduki ebiksi biso te ememi biso na pasi na koboma na kopanza. Ce qui signifie qu'il faut bato bazonga na kati ya maloba. Dingue chronique alobaki, confiez-vous à la parole de Dieu pour que vous soyez affermis et aux bons hommes de Dieu, aux prophètes de Dieu pour votre réussite. Wana chronique azali koloba makambo wana. Alors, tant où Yesu pe aye akangi monokote alobi que votre cœur ne se trouble point. Dans Jean 14, croyez en Dieu, croyez en Jésus. Or Dieu c'est la parole aux chroniques aloba que Jésus représente ba prophète pe batona nzambe. Na message à temps de vengeance, ezali message ezali ko bikisa. Na talisa ki bino clairement na ba verset à l'appui que Moïse ayaki na loi, il représentait Dieu dans la loi. Tant que loi ezalaki en vigueur, alors Christ a représenté Nzambe na ngolu na grâce aux allées continuité ya loi. Alors Papa Charles a eu la continuité ya grâce na oyo tobengi temps de vengeance ba prophète ba prophétisaki yango na Isaïe 61. Na kati ya message ainsi dit l'esprit pour un Congo un monde ya ba tout puissant total sakabino ke de konanga ko négliger ba révélateur te, c'est-à-dire bato Nzambe ya tinda pona kolaksa biso nzela ko négliger bangote ko négliger te ba message ba vérité Nzambe yela kabiso na nzela ya bandoto na nzela ya ba vision parce que ezali lolenge Nzambe ya lobaka. Alors koko na bino Job a yebisaki bino Dieu parle pendant tantôt d'une manière tantôt d'une autre. Donc Nzambe alobelaka biso na balolenge wana nde toyebisaki bino ke soki oloti benga explicateur de signes songe vision ayeba na ko expliquer yo. Esprit atindi biso pona bino et surtout pona Congo tout puissant afin que tobimisa ba congolais pe ba africain na kati ya boumbu ndeko na ngai Nzambe moko wana oya keli mokili na ye oya diviser mokili na ye na 4 coins oya pesi biso 4 races, 4 types ya bato a sali que pour to réussir il faut to bunda bitumba. Donc na temps de vengeance bitumba ezali permis grâce à yebsaki bino que ba beti yo na gauche au pesi lisusu droite de loko ezali défaite ya ba congolais na ba africain na message ya temps de vengeance to boy so ba beti yo na gauche moyen ko répliquer ezali faut répliquer parce que il faut ko défendre bon moyen na biso mboka na biso. Sikoyo bandeko baloba ke soki ba beti na gauche ba pesa pe na droite wana je crois que réunion ya ba belge na ba colon kaka po ba manipuler biso. Pourquoi pas Nzambe kasi atika ki lisu soki eloko ezo kota na lisu atalaka bongo. Or lisu a se défendaka
eloko ezoya ekota na liso mona liso akangi aboyo eloko ekota mais boyelaki biso verset moko beta na gauche beta na droite boyelaki biso verset bolingo bolingo to boyi bolingo te metala bolingo ba congolais esika memi bango basali bolingo na ba voisin tala esika biso to soki pour dire que ce que je yokela moto mawa luko ye beta dam na ye okoya ko yokela lion mawa na suka ya nzala leyo okoya ko yokela nguma mawa na suka nguma leyo na temps de vengeance to zep sabat que moto ko yokela mawa azala moto yoke yepe ko yokelo mawa ezala moto en revanche akoyeba pe na kozongisela yo to yokeli moto moko mawa obokoli ye okomane na terrain awangani yo lokola nan lokola bato bazali na Jean-Pierre Ben baye na bango bakomi na terrain moto na moto yake na pouvoir yake bo ba trahir mwana mai c'est-à-dire que tant de vengeance yeko pesa bino ba ligne de conduite enfin que miso na bino mona matoye yoka bokoma lisusu ko landa te bato na fanatisme o toza ko vivre lelo na église na fanatisme oyo lelo biso tozali komona na bozolanda un politicien assassin un politicien corrompu un politicien aventurier bino na sima na ye nzoka nkulisi kuna mosala ne ko driblaka bino koliaka de gauche à droite boza ko souffrir lelo bolanda message ya temps de vengeance nde likambo naza nango koloba lelo ezali mobulu oyo ekoti na église mobulu oyo ekoti na kati ya mboka mobulu oyo ekoti na kati na mboka na pa pasteur na bato ya politique mobulu bango bakotisi c'est pourquoi biso toye tozongisa makambo na nzela makambo ezonga très bien na nzela mutu nyonso abanga nzambe mutu nyonso atosa nzambe mutu nyonso abanga nzambe atosa nzambe lelo je m'étonne un bon nombre de gens busana bango ko bangaka manduki est-ce que manduki ekomi nzambe ko bangaka ba mai ya moto est-ce que mai ya moto ekomi nzambe fo biso to bangaka ba mai ya moto c'est pourquoi ko boko mona tant papa Charles ko koma ko organiser ba marche na ba vrai enfant de Dieu ba vrai congolais to yependa marche to zoya mai ya moto na bango pe ezoya biloko boyoka kala na tango ba Moïse de boko vivre yango awa na kati ya mboka oyo elongo na fils ya esprit tout cet puissant. Alors bandeko bolanda mokeli kambo tozali ko partager po mikolo na zolo bake religion kosaki bino ke Yesu azalaki mondele papa Charles yena ba preuve ke Yesu azali moto mwindu Moïse azali moto mwindu. C'est pourquoi mutu alandaka biloko atata na ye ezali mwana ezali héritier ndalandaka biloko atata na ye nde lelo bomoni ba africain ba congolais ba mipesi na koluka kolanda likambo ya Yesu ba yeba yango na confirmer bino ke mondele asambelaka Yesu te na confirmer bino ke katolika azali basiya ba ambassade ya américain na ba européen po ba pesa information na makambo ezoleka na monde basambelaka Yesu te parce que comment bango babomi Yesu mutu soki bobomi c'est-à-dire bolingaka ye te boko adorer les choses ndenge nini kaka bango wana babomi Paul kaka bango babomi Pierre après baya koloba na Rome ke awa Saint Pierre pape aza descendant ezali mensonge bango baza na spiritualité na bango ya bikeko na bango oyo bango balandaka vrai bon nzambe yango to memela bino nde na ba message to zoyebisa bino ke bayuda oyo baza lelo oyo ba chrétien bakoma lelo ke bayuda wana ya nzambe oyo ya pembe oyo eza bayuda oyo te bazalaki wana na epoka ba Abraham eza bango te donc eza na koboma moko esalema wana nde baye ko introduire mindele oyo bozomona wana eza bayuda oyo ya nzambe te to ko expliquer ya bino yango na message ya temps de vengeance to yebisa bino ke religion ezali comportement ya race moko ya continent moko pona ko dominer bato mosusu bochaki tem comment na nzela christianisme ba ko dominer biso bo sur tous les plans ba dominer biso lelo bo kokate to kende na réalité des choses ba pas pasteur lolenge ba prière salemaka tozwa na RDC ya catholique ya kimbangiste ya mission ya église de réveil ya bato nyonso wana lolenge ba prière salemaka mboko ekozala bo mboka oyo ekozala bo lolenge ya ba prière esalemaka na mboka oyo vraiment ba gouverneur de la ville na ba président de la république vraiment bakobanga nzambe te c'est-à-dire prière esalemaka te ba comprena ke banganga nzambe wana bazana bango na bagwa bazana bango na bakisi lokola bango moko bata pouvoir yango moni babanga ke loko te c'est-à-dire ata pasteur obino lobibi lobalo babanga te mais bazana ko banga message ya temps de vengeance parce que bazo ba keza message ya vérité oyo ko bimisa na bango na bowumbu ya bakolon
eko bimisa biso na bowumbu ya religion oyo biso toyebaki na kokangama. Bandeko bozolanda biso nzambe apambola bino bovanda wana bolanda mateya oyo. Bobima na kati ya message ya religion yango nde eboma Yesu, yango nde eboma kimbang, yango nde eboma lemoloto, yango nde bomie biso batebe ya yango nde kanga ba Frank Dion. Message ya religion to yeli bino message ya révélation pour que bobima na bowumbu, bobima na bowumbu, bobima na bowumbu. Alors nalina tanga na makomi naza na Jean 10 Nicolas Nazel sur la église des Noirs que vraiment bozalaki na bino quand même na moi courage ya ko zongisa ba noir na nzela mais bozwaki révélation te ya koyeba ke Yesu azalaki moto mwini po bando finga mais lelo bo comprendre que Yesu azalaki moto mwini alors bo accéder na kati ya message nzambe apambola bino makomi ezoloba boy. Jésus leur dit encore, en vérité, je vous le dis, je suis la porte des brebis. Bande koboyo. Je suis la porte des brebis. Ngande ekouke ya bapate. Tous ceux qui sont venus avant moi sont des voleurs et des brigands, mais les brebis ne les ont point écoutés. Bandeko. Chaque avant koya d'un envoyé de Dieu, makambo zalaka mobulu. Les envoyés de Dieu bayaka kokuta makambo mobulu, bayaka kokuta politique en complicité na religion bazali ko nyokolo to ko nyokola peuple. Chaque avant arrivé à envoyé de Dieu nde bozomona Mose avant aya aye kokuta tango azoya aye kokuta bandeko na ba Yuda na bowum bakangama Mose alobi na banda bitumba na bimisa bango. Chaque avant ou banvoye de Dieu bayaka na koya kokuta bato na bowumbu a libéré bango. Et soki wana te David tangu David azali koya pour libérer bana Israël akokuta mo na bowumbu ya nani? Na bowumbu ya Goliath. Moïse akokuta bana Israël na bowumbu ya Pharaon. Ozola na ndeko nanga. Même Samson wana bakuta ki Israël bakangama na bowumbu ya ba Philippiens, ba Syriens, les Samson zo kende ko bundela bango bitum. Yesu tango zo ya boye aye kokuta bato na bowumbu ya Satan. Mililo na zo bisabino penza bowumbu oyo Yesu aya kokuta. Satan wana bino boyokaka. Bato a religion ba yefsa bino ke Satan azali esprit. Papa Charles ye ko yefsa bino clairement ke Satan azalaka mutu. Na tangela bino ba Satan moko na Kinshasa. Satan azalaka mutu. Alors Yesu Kristo tango aye kolongola bat na bowumbu ya Satan. Oui, mais na koyebisa bino lelo ya kolongola bat na bowumbu ya barome. Ya barome. Ndenge biso toza lelo na Kongo awa. Biso toza na bowumbu ya nani? Si ya barome, Europe na Amerique, bowumbu ekangi biso. Ya barome na Asie yewe pazoya kokluwe biso na bowumbu. Na kati ya mboka na biso omona ka chinois azo maltraité congolais na kati ya mboka na ye bowumbu. So papa Shala ya bimsabino na bowumbu wana Krista ya bimsabino na bowumbu ya Satana ngo ezali barome. Ngai pe na ye ko bimsabino na bowumbu ya spiritualité diabolique na politique diabolique ya assassin ya barome, c'est-à-dire ya Europe, ya Amérique na Asie azokluwe bien. Alors bandeko bo yoka makam Yesu azolopa. Alibi bato nyonso bayaki avant na ngai bazali avant ngai bazali bescromi be assassin. Mais c'est vrai. Christ ngwaya yeko kuta ba pharisien, ba romain, ba kangi bo moya bato, ba bloquer bo moya bato ba yeba vérité te, ba s'en sortir te. Bato bazo se retrouver kaka ba leader de former ya vie boza ko passer na kati ya mboka Congo. Na Congo bato ba se retrouver kaka ba leader na religion. Na musique ba se retrouver ka ba leader na ba konjina bino ya politique ya la police ya wapi omona ba policiers nyonso ba souffrir ba généraux na bango ba colonel nde ba se retrouver omona na armée ba pinga ba souffrir ba nani ba se retrouver ba généraux okokeni na politique ba to na bango ba depte ba souffrir ba nani ba zo se retrouver ba mo va sakani okokeni na opposition ba zo souffrir ba nani ba zo se retrouver ba to boyebi wana. Alors bino bozo linga kaka lolenge ya vie wana de Christ akokuta vie wana na kati ya ba pharisien ba romain ba mema bango na vie wana Yesu lobi likambo nzambe koma kaya ba sacrificateur nde bakuta na kana nzambe
peuple de Dieu te nazo pasola le lambo de Christ pasola lamba kanda ya ba pharisien kanda ya ba romain wa pasola elamba na bango a dévoiler ba secret na bango de ba romain ba lobi mwana mobali oyo fo biso to lakisa ye ba romain ba bomela biso yeso na nko, je le répète ba bomi yeso na nko ale ba comme si ba bandi bino sauveur ba chrétien ba koma ko sepela ne le wa ya yesu muta ya bomi mama na yo tango tokendaka na ba cimetière bino bokenanga na kenanante tango bokenaka na ba cimetière pona ko le soki le premier août wana ko longola matiti tango bokenda kuna bozana esengo bandeko bakendi cimetière ya pepe kale bazana esengo si tango bokenda kuna maya miso bando kita o raisonner ya papa nanga mama nanga siko ba yela kabicho esengo ya liwa ya Yesu masi pona nini mokokende na mozole ya nani bobandi ko sepela na mozole ya musée or ba bomeli biso musée nanko bozokende ko sepela bandeko temps échanger makambo ebongwani awe komi mutu aye na vérité biso peuple simanaye to bateli ye mutu akosimba ye biso pe to simbi. Donc il faut que tu protéger bato oyo nzamba zotinda pour notre vie. Il faut te protéger bango bato nzamba zotinda pour na ko sauver biso, il faut te protéger bango. Alors ba congolais ya tango kimbangu bazali ba pere kimbangu atelemi ba congolais ba pere ba nyokole kimbangu ba congolais ya tango Frank Diongo ba pere Diongo atelemi ba congolais ba pere ba congolais ya tango Chebe ya ba pere ba congolais ya tango Coutinho ba pere ba congolais ba pere ba africain ba pere de mindele ba omonela bino mais biso to memeli bino puissance ya grandeur ya kobanga eloko te ndenge na bundela bino bitumba na concert o mwana mobali oyo amemaki molili na poto po ba combattant ba kufa na memela bino na yepsa bino nazo bunda bitumba na bunda bomona yango. Alors Christ a lobi je suis la porte des brebis, si quelqu'un entre par moi il sera sauvé, il entrera et il sortira et il trouvera des pâtirages. Donc bato na nzambe bato bayaka kolongola bato na bowumbu yesu alobi aza porte ya bameme ya bapate soki okoti okokota na esengo okobima na esengo kende na rose croix kende na franc-maçonnerie kende okokota no bien lokola bapoliticien ya mboka oyo bapoliticien ya mboka oyo bakotaka na bokonzi bien ndenga okokota miso emonaki ndenga okobima comme aveugle yesu ozoloba so oza na yo kokota okobima ndozo mona bato bazo simba bakisi ya ba succès ya wap na ba site internet comme bakisi ya ba succès bazo kende moya kokota monaki moya ya kobima comme pesa yaya pesa le pesa butu bana mikeki ndoki makati bazo silisa mikolo na politiko to bana mike bazo silisa mikolo bazo silisa ba yaya na bango bazo boma ba papa na bango moya kokota ezalaki siko moya kobima mena nzela ya nzambe na message soki okoti muta kosengo makila zate protection ndebo nzambe ya solo. C'est pourquoi na yebsaka bino boy soki oke kozwa kisi ya bendien ba libanais ya ba américain ya kokamba Congo kosala fiasco po mabele ya Congo eza mabele ya bosantre ekosimba te okozana kisi no vande osala pe mwa mikolo na yo bomi pe bato na yo na suka ebalukeli yo nde ezalaka bongo. C'est-à-dire que ce que olingi otambwisa makambo na kati ya mboka wana tambwisa makambo na esprit ya nzambe na kati ya mboka wana yango ozomona bato ebele baokanisa ke papa Charles aza na kisi nga na ozwa kisi wapi net kisi na kozwa yango wapi awa na ba Congo na mbeteng to wapi na botami na yango siko moto aza na kisi akoboya liwa na bino bapoliticien nyonso babomi bino boza témoin Christ abomi bato boni na parcours na ye azana kisi te parce que na yebisi bino ke système ya kala fo elongo ya leader ko s'enrichir peuple bazokufa eli bino système ya sika o marche leader ye moko liboso makambo lisusu te ko marche bino liboso ngai bundi ya Kongo liboso leader foto mona yo sima to bima soki tomoni yo te tokobima te PPRD o marche bomona ye moko mfomo na bango liboso yo ozalaka wapi obomba na tokende osala ba marche yo liaka bambongo omataka ba avion non awa marche comme ba leader ndili kambiso to yeli bino Christ liboso le bon berger donne sa vie pour ses brebis Christ liboso yo mona Christ ne kulus tamba oboma ye ne kulus omona Christ ba bomi na ba disciple na ye
Christ ne coulisse pas bomba, il n'a pas disciple naïe. Est-ce que mon bomba, il n'a pas disciple naïe? Mais botala combien de personnes va confier naïe des pèses? Leader atikala. Combien n'a pas perdu leader atikala? Vision à révélation exacte. Oui, la politique te y a qu'à soutenir. Ah, toi, quand on a Congo tout puissant. Politique à Congo tout puissant. Le bon berger, c'est celui qui donne sa vie pour ses brebis. Pourquoi ma leader on va tambola na bagarde? Celui qui va bon berger. Biso do tambola boy. Pour nani ba tambola na bagarde, bango de ba bon berger. Christ marchait seul. Pourquoi bango na bagarde? Celui qui va bon berger. Maintenant on a bagarde pour ba côté la bango du tout, on a ba crime ba salaki. Tout simplement. Talatina, Christ a un bon berger. Ba memele a mutu bomaye, Christ a boy ko bomaye. Pour ayer savon na yeli ko bomate. Loi ya Moïse sili. Awa bozo kota na grâce. To yebse bino loi ici là, grâce paye yo asili a comme conseiller, en to koti na message ya tant de vengeance. Alors ba oba yaki avant ye, mi yibi. Yesu, Moïse a oya ye ko kota ba pasi ba kangame na Pharaon. Yesu aya ko kota ba pasi ba kangame na mpiro ya ba Romeo. Papa sa zoya boy bat bakanga mina boumbo a PPRD na boumbo ya Fidel na boumbo ya Rwanda na boumbo ya Amérique na boumbo ya européen na asile social yo azoya siko tala bitumba papa Charles azobunda papa pasteur. Est-ce que papa pasteur bokoti ka tete ya religion ya okosaka bandimi na ba mai kosolaka na ba démon kosolo bosola na ba démon bokeni koluka premier ministre bosola na ye papa pasteur. Bosola na yebo tune makamba mboka bobebisa mboka bo ndenge nini ndenge mosa kenda kosola na ba démon na kati ya ni ba démon ngo pe basila kate to lié satan bo lié satan ngo basila kate satan aza mutu soki bo lié gouverneur de la ville bo komona salté na ville esili satan azala ka mutu net na minito pasi bozozo na mboko eza satan to mutu parce que vous en avez un beaucoup. Et ça, c'est bon, vous avez Satan. Vous avez une adresse. Mais vous avez une adresse qui est un colabine. Un groupe qui est un bateau dans un colabine. Satan a une religion, attention. Pour induire une erreur, pour bloquer la révélation. Satan a mutu. Mais combien de fois le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire? Boyoki bandeko. 1 plus 4. Ba voleur. Babundi kuna bino bolobi ba libérer biso ba ya boyi omoni place bosuka donc lelo na politique nyonso bozana ngwawa ezana motako sauver binote lelo na ba évêque bozana bangwawa ezana motako sauver binote. Attention bandeko, les voleurs ne viennent que pour détruire. C'est malheureux lelo église à détruire bozana ba témoin église à détruire surtout dans une église ya solo. Ba pasteur ba lobi biso to landaka Yesu. Soki to zana église ya solo penze landaka Yesu Kristo. Bandeko, église penze landaka Yesu Kristo. Ba pasteur ba lobi ba pratiquer marche ya Yesu Kristo. Bandeko na ngai ba politicien ba okokate. Mais ba pasteur ba landaka Yesu te. Soki ba kimbangi ba lobi to pratiquer penze marche ya kimbangu. Mais ba ko corrompre bango te. E ba landaka kimbangu te. Ba landaka yete. Le voleur ne vient que pour tuer, mais le voleur ne vient que pour détruire. Moi, je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'ils soient dans l'abondance. Boyeb sangay. Bato abik saka bato, ezali bato nzambe ya poni atindel bino lokola biso ba papasa na message attend de vengeance. Nangonga o message ko biksa ba congolais, za message attend de vengeance. Ce que yambi yango ndimi yango armée spirituelle est protégée. Ce que yambi yango nguya ya solo ya nzambe bandiko kamba yo tina victoire, tina réussite. 11. Je suis le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Boyoka. Leader appelle sa vie pour na ba pate. Ba pate ba koma ko kufa nesika ba leader. Boke lando INC. INC ani. INC ani yo ko kufa président INC atikali. Yoko kufa ekili wana ya PPRD batikali. Yoko kufa konja plateforme wana atikali. Mais Christ a donné sa vie. Moïse devant Pharaon a beti tolo yekoya eya. Debo moni ba soda bakenda kosila na front kuna
bakonzi batikali ya bazolia bazomela na kati ya bakomplot bino bodenda denda mobali nanga akende obunda ebona azonga te pona leader wazala liboso na bamboka qui se respecte leader wazala liboso na bamboka qui se respecte leader moto azotelema leader moto azobunda bitumba wana leader nukomona na wenge bana babini mbongo nyonso ezali ya chef ya wenge chef ya zaiko chef ya quartier latin pona ni po eza bor na ye po eza bor na ye donc eza na bato ba comme ça ba parti politique église ya bor na ye c'est pour ça ba témoin combien de gens babundi na ba pasteur mais na suka pasteur azui mwana na ye atindi mbango philosophie ya boya pesi église bino bato bosale bobimi zéro physiquement kaka bakosi bino nzambe akopambola bino pona nini bato bakomisa église ba parti politique ba bor na bango siko mutu azui eloko akomisa ngo bor na ye yoke sala nini kuna parti politique moko kaka oyo ezalaki ya bakongolais nyonso eza parti ya lumumba nde bozomona lelo bakizenga moto abandundu se retrouve na kati kuna azolia azomela mbuta talinga yokende te azolia azomela. Pourquoi? Parce que vision wana ya lumumba ezalaki national nde toyeli bino vision Congo tout puissant na politique ya sika Congo tout puissant na spiritualité ya sika Congo tout puissant. C'était tout banda na Congo, tout kota na Congo tout puissant. Est-ce que on a une vision yanga moto, yanga imoko? C'est pour tous les Congolais. Hein? C'est pour tous les Congolais. Mais président il a PPRD en Jobo Konzi. Qui se retrouve? Bah t'as PPRD. Le PPRD c'est là bord na bango. Bord na bango. Ma combien sur le baquet? Le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Est-ce que na Congo, bozana kolanda ba bon berger ou bien ba faux berger, ba bon leader ou bien ba assassin leader? Bozana kolanda vision ni? Est-ce que les na ministre na Congo ils ont une vision bola? Na pesi bino vision ya Congo tout puissant. Oh, faut Congolais n'y soit rêvé. Que mboka o fait comme mboka ba tout puissant. Nzamba stopeli ngo bozui et comme il to transformé ba inapte. Ba inapte. C'est pourquoi Baneko ya pour voter président de la République, il faut avoir la capacité yako sa vision. Tu peux voter quand le président na beauté te ya mandef to yasuki. Tu peux voter quand le président a la vision donc a quoi influencer makam. De bomonaka Obama wana na États-Unis, Obama zo bimazo loba, net lion azo gang, bamboka mososo bazo trembler. Ce qui est koto le président va voir lokola mwana bota milelo ezalaka te bakobanga yo libanda ndenge nini bandeko bakobanga yo ndenge nini. Congo tout puissant. Donc Moïse était un bon berger, Christ bon berger, Kimbango bon berger, Élisée bon berger, de Konabiso Moloto bon berger. Alors dès que Mondele a compris bon berger moko azo ya kuna a influencé politique na bino et ça la moto na mabe. Donc bande ko nyos bozo se préparer bo sala nga mabe beaucoup en accident. Soki bozo jeep bo sala accident. Dès que bozo bima po bo virer wana bo sala accident. Po bo komate sika bon berger azali po bon berger yeko lukela bino ko bika. Yeko lukela bino ko bika. Les militaires va se retrouver, les policiers va se retrouver. Les bons bergers, Mondele a bombardi sous te batne bien, kaka en Afrique. Soki ba bomi na soka ba maquiller, le mombete, mosete, vous voyez mosé, na mona na RTNC papa moko bimaka wana, Kimbangu wana bozo mona, c'est notre sauveur. Et bon mboka ya Kimbangu e pour la boyendenge ni, si Kimbangu est votre sauveur. Bino na bokonzi. Bokena nkamba butu moy mboka Kimbangu ye kopola. Vous êtes des menteurs et vous êtes des hypocrites. Des hypocrites. Nazo silis. Mais le mercenaire qui n'est pas le berger et à qui n'appartiennent pas les brebis voit venir les loups, abandonne les brebis et prend la fuite et les loups les ravit
pe les disperse. Boyoki Boerger oyo aponama te azaya mboka wana te azaya bapate wana te etaliete bato bakufa te etaliete Kasai bato bakufa etaliete. Je vous donne un exemple. Ba grand leader na appellation na bino baza wana o baza na pouvoir na bata Kasai batondi bapetela batondi awo bato bakufa na Kasai ba leader wana boyoka bango koloba boyoka bango ba se révolter pour nani les oiseaux de même plumage ndena epsa bino ke ndoki ya Rwanda na ndoki ya Congo bango nyonso baza mbebo ndenge moko baza ndenge moko. Donc vrai donc awa to na problème ya des blocs et look il faut to look bloc de bons de vrai na bloc ya faux ya ma méchant parce que comment na mboka oyo ya yo ministre awa yabino ministre ya pour parler yabino ministre ya bo yabino mais na mboka wana basilisi bato après ko kene na mboka wana moni pe bato mboka ngo bazobeta maboko ba congolais ba obeta maboko tangu bitumbe sai ba oboma bino botika lo mona président kuna te tangu bosili ko kufa ba yeko bima ba obeta maboko baba sa on peut basila Kasai mboka batalolen boke beta ma boko na bato ba nuire bino. Je regrette le mercenaire. Donc problème tozanango tozana ba leader mercenaire na église disons na religion na politique ba leader mercenaire. Alors mercenaire abundaka poli bumuna ye tonda etali binote beaucoup fa etali binote mercenaire de na ipsa bino ke po yeba ke moto azali pamboli pona yo ezana bilembo ezala bokoyi bandeni ke est-ce que ba konje a Congo ba bénédiction a Congo est-ce que baza penza ba Congolais bokoyi bakake ate oyo ya awate mbala moko exercice ebele yani namona musée et bord moko ewuti na Brazzaville pa ekiti na Congo ki muzalobi biloko nini na yoki wana bon mekanango zong selango bango ba yoka biloko ko ikoto soki kunezalaka bien et sali retour respect koti tala Congo tout puissant okena ba fo ba difo yo bobenga Israël ba fo yo arme moko ewuti gazé côté libango na seconde bazo répliquer boko sila ba congolais na memeli bino message à temps de vengeance to bunda bitumba oyo to yeba kolonga bolanda ba vrai leader bolanda message oyo ko bikisa bino leader liboso peuple na nzinga ya leader to longwa na politique ya peuple boleka liboso leader sima peuple bino bokufa ka leader atika la kotonga kabanda esprit tout cette puissant apambola bino soza na problème obengi biso na 00243 89 83 77 536 ou Olanda biso na YouTube na ainsi dit l'esprit ou na site na biso www.etattoutpuissant.com et là il voit il y a tout puissant papa Charles Lelo fils et esprit tout cette puissant et l'ombe apambola bino. Je suis prêt pour sauver le Congo et toi? Je suis prêt pour sauver le Congo et toi? Je suis prêt pour sauver le Congo et toi? Pour l'amour du Congo, pas de regret. Alors mokili comprendaka biso te. Amen. Mokonzi ya Nzambe ekoya ngongani wana bazoluka bayeba date koya po bayiba basala mabe soki bayebi ke ekoya lobi lelo atubela ndenge bokenda na basango